La joie du Seigneur, c'est ma force. La force de l'Éternel est dans la louange. Il a été dit quelque part que l'Éternel des armées siège dans la louange d'Israël. Quantité de degrés, c'est votre émission que vous aimez tant. Ou tout vendre la maloba. Ou yemba me pala nganze mutango sala kai tikitiki. Nazali kopé sa bonne année na baladi na biso nyoso baza na Brazzaville. Na monde mobimba bino bolanda kabiso. Topesi bino ba bonne année na province mobimba Kinshasa. Topesi bino ba bonne année na poko alelo bovandira bandako na bino. Vraiment mon konzi Christo apambola bino. Nasa une équipe moko charismatique. Bana wana misapi na bango balinga komona bato bavandi te bazali koloba kombo naza na Christ. Donc ndeko ya Jésus Christ. Donc maboko na ye, donc chasseur d'image. Na bosanité keli bwabwa. Lelo kombo na yo ezaka keli bwabwa. Zambe apambola yo. Lelo zambe na mo bolingo na ye na kembo na ye atendeli biso mosali na zambe. Boko découvrir invité moko lelo yo moko kama ngape na zo kama mais ande bolingo na zambe. Zambe lobi akozwa pina mabanga. Ekotombola pe bonene na ye ekokumisa ye. Bonsoir. Bonsoir. Zambe apambola bino. Amen. Na sepeli mingi koyamba bino na poko alelo na plateau ya Cantique des Degrés. Na lingi balani na biso balandaka Show TV ndenge na lobaka la chaîne de la démonstration ba découvrir pour na moni bilenge moko mibale bazali boso mais ba papa na sima. Oyo na émission to yambaka bato yo bayembaka nzembo. Vraiment tozo bandala na ba parents kuna. Okoko se présenter na bino après tokoya epaya. Merci beaucoup papa Badi. Nga comme nga pasteur Kaba Kabangu. Il y a église évangélique pour le salut des âmes assemblée Plaza Kinkole. Ande mukami kuna. Azaga pe moyembi babanda benga biso na kombo couple Kaba. Mais lelo nzamba komisela pe pasteur. Maman pasteur. Merci papa Badi. Kombo na ngai maman Myriam Mbombo. Batu ebele bayebeli biso na kombo couple Kaba. Siko na kombo maman pasteur na église évangélique pour le salut des âmes na Plaza Kinkole. Nzamba pambola bino. Amen. Namoni bana moko liboso. Baza bana na bino. Ya solo bana na biso. Po watu yambaka kaka bayemi po mutu mususu ko banda na bana na ye. Ezani lo papa Badi mais makambo nini bayeli biso boy. Pourquoi qu'on présenter biso est-ce que baza bana na bino? Oui, baza bana na biso. La famille que couple Kaba. Tozana bana 5. Ya liboso za mwasi comme on a eu Vicol Kaseka, ya mibale Ephraim Kanyama, ya Misatu nde oyo Aaron Mbombo. Oyo nde 4e fils Damas Mbia et le 5e le plus petit là c'est Jesse Mulamba. Mais awa tomemami nde na grâce ya Damas Mbi. Damas Mbi, bonsoir. Bonsoir papa journaliste. Ndeni? Bien. Oza bien? Okoloba bato bazo lando na ngonga oyo. Oza docteur ou bien ozali journaliste? Ou bien oza net? Naza docteur te, naza journaliste peut-être mais naza chante. Oza chante? Oui. Ya solo oza chante? Oyembelaka nani? Nayembelaka Nzambe. Oyembelaka Nzambe? Samba pambola yo. Mon frère, kombo na yo nani? Kombo na Aaron Mbombo. Aaron Mbombo. Oyembaka pe? Oui, je chante mais nabeta pe amodo. Oyembaka na monoko betaka pe drum. Donc balandi na ngai yo tozwi libaku ya papa azalaka moyembi na mama. Siko baye kobota donc libota bayembi yembi. Ndenge na bimisa eloko moko ya chimbila mbila mutu donc bayembaka bato bayembaka eloko wana me bayembaka signification na mote ba chimbila donc bayembelaka yembelaka Zambe azolokum. Amen. Namuni ndeko aro oza drummer boko ko sale eloko moko ndenge boza 4 wana boyembi po na zomona kuna ingénieur achavandi na madame na ye mwasi kitoko Zamba pambola bino na lobaka wana za couple royal
Zamba pambola bino ndenge bozo sepela po bazo fongola ja munoko po bayemba boko sala eloko moko po place papa ole sala manger bazo landa bino bayoka nzoto ezo sala bango tikitiki. Merci. Bosala na eloko moko boy po tokota ndongo to vandela sikoyo maloba oyo boyebisa kinga po tokotisa ngo na kati ya mosindo. Tango Regideso atindaka mai atindaka pe facture. Tango Regideso atindaka mai atindaka pe facture. Atatango SNEL atindaka courant suka sanza akotinda pe facture. Depuis Nzambo apesa yo souffle de vie yofutaka nini yopesaka ye nini. Depuis Nzambo apesa yo souffle de vie yofutaka nini yopesaka ye nini. Zamba motindo boye kumisa ye papa nanga. Zamba motindo boye kumisa ye yaya nanga. Zamba motindo boye kumisa ye yaya nanga. Zamba motindo boye kumisa ye ndeko nanga. Zambe na pesa nini zambe nanga na pesa zambe na pesa nini na pesi yo motema nanga. Zambe nanga na pesa zambe na pesa nini zambe nanga na pesa. Merci beaucoup. Zambe nanga na pesa yo nini zambe nanga na pesa yo nini. Olobi zambe nanga pesa yo nini homme de Dieu. Zamba sali yo nini. Abikisi ngai Abikisi yo na nini. na maladi. Na maladi nini. Maladi ya cancer. Cancer esali nini na kati ya nzoto. Okoloba po bato bavandi parce que zoloba ngamba elinge bimanga na miso. Zoto esali nga chair de poule. Tout d'abord voler de ta voix et vandi kitoko ezana tana ba mabulu te. Zamba pambola yo. Zamba sali yo nini. Abikisi nga na maladi ya cancer. Nazala na âge ya 3 ans. Bapara nanga bamemanga na Lubumbashi. Koko nanga bandaki olukake nake na Lubumbashi lokwa ya mesana na ngai abanda olukake nake na Lubumbashi. Papa nanga bandaki oboya mama nanga zo boya babongisaki munduki pona papa. Siko lokola bamoni ke beshuwe papa baye kobetanga munduki yango na moni lisu oyo komi boye. Elingaki détruire nga nzoto nanga mobimba me Nzamba sungi kaka ba détruire lisu me motema te. Amen. Gloire à Dieu. Ba détruire lisu te, ba détruire motema te. Ndeko nanga c'est pourquoi zo yemba ke Zambe na pesa yo nini. Nomoni baloba liboso na oranjango. Ezanga ina papa. Nagi yo na papa. Oko ko expliquer olingo loba nini maloba liboso wana. Nalingi naloba ke soki Regideso atindi mai atinda pe facture. Ata SNEL soki atindi mai atinda pe facture. Mais ko batela Nzamba zo batela nga na opesaka yeni. Opesaka yeni. Do yango wana ozo o remercier ye ke na pesa yo nini pona mansi yo salelinga. Pona liso balinga ki babomanga Zambe na ngai na pesa yo nini. Zamba apambola yo. Amen. Omoni dengo yembaka na église. Batu balelaki mingi. Tango zongaki na ndako bato balandaki na télévision babisaka oni. Bazoyebisanga ke eske eza yo to eza mutu mususu. Nesi bango ke te eza ngai. Batuni ngai na esi bango ke te eza ngai na bando expliquer bango bandimi ke eza ngai. Bandimi ke eza yo. Babongisi na mungongo kitoko Nzamba pesi yo. Oso sali makamso na studio bien. Osvandika na ndako papa na yo babanda koyemba. Déjà na sali déjà moi single na studio. On sali single. Gloire à Dieu. Zamba zolokomo. Zamba zolokomo. Au côté studio sali single na yo. Na nzembo yo toti ko landa ezape na kata studio. Zamba zolokomo. Zambe azolokomo. Au sali combien de zem? Na sali 3 nzembo. 3 nzembo, Oui. Ezaka banzembo na yo ou bien ezaka banzembo oranger yango ezaba composition na yo.
ya ba composition ya papa na ngai. Ya papa na yo Papa zo pesa ngana pesi ide papa arranger. Et comment la condé on pesa pe ide papa arranger. Eza l'inspiration mo boye ya Saint-Esprit. Omona so na aloba likambo. Na mwanke likambo ifona chango en service na banzembo esimba boye. Nde na sangisi na laksi papa. Oko sala tamoko yo so sali. Papa pe appuyer na grâce na ye. Sambara, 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 tobija, sambara, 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 tobija. Est-ce sambara na tobija? Est-ce sambara na tobija? Est-ce sambara na tobija? Et baby si tempelo. Est-ce sambara na tobija? Est-ce sambara na tobija? Est-ce sambara na tobija? Et baby si tempelo. Sambara na tobija. Bato mabe bavandi na tempelo obe koti na tempelo sambara na tobija bato mabe bavandi na tempelo obe koti na tempelo olingo loba wana nini nalingi naloba ke ezala na bato na kati église bakoti na église ka po badétruire ka misala nzambe na pesi exemple ya sambala na livre ya Jean ya Jérémie Jérémie alingaki atongela nzambe sambala telemeli ye Jérémie pesi ke tonga sambala koki te yango wana nde nazwi inspiration nde nasali nzimbo tobetela Jésus-Christ wana maboko makasi mpo na niveau ya boyebi ya liloba na nzambe parfois oza na mwana na yo avandi na ndako bana wana balingaka koya na ekodimi te olinga kotinda bana tala nanu mwana moke oyo adonga alati baverse ya bible azozwa lite moko ya likolo badoktere bateya sambara na tobisha bao batiaka yikiki na kati église ayembi ke basambara wana babongola mitema na bango bakoma basali na nzambe wana ezali inspiration na yo ndenge ozwaki inspiration na yo sikoyo nazokende epai ya papa ntango ozomona mwana na yo boye akomi déjà na ra ya bayembi minene parce que kovanda plateau boye eza maseki te esengo nini oza na nga naza na esengo mingi koleka parce que bible elobi Josué alobi moi et ma maison nous servirons l'éternel nayebi te nzambe alingi asala nini na libota na nga me eloko moko nayebi ke eza bambuma ya fidélité na nga to servir nzambe na mama na bango makasi na province ya Kasai oriental toyebani kuna na mosala ya nzambe toyembeli nzambe na kati ya bahumiliation na kati ya bapersécution mais tolâcha te jusqu'alors toservir kaka nzambe toye Kinshasa nzambe atomboli biso na niveau mosusu et puis atali na kati ya bana asopi badon en tout cas esengo na ngeza mingi parce que eza na mosala malamu na se mokilio oyo eleki koservir nzambe eza te ntango nazomona mwana na nga koyembela nzambe nakomisi nzambe. Merci beaucoup lokola nzambe arekompasaka bato na mukana genèse nzambe azoloba ke soki oservire ngai yawe des armées nakokita na ngai nakogeri libota na yo naza na mutuna moko nangi natuna yo papa sikoyo ntango bana bayembaka na ajo soki moto aye azwi ake na ye na États-Unis okokondima abi nazozwa mwana na yo lokola azoyemba boye nakende na ye na États-Unis okokondima bon biso bato basambelaka po tomonaka le temps bébé Souza azalaka mwana moke yo oyebi azalaka mwana kutu na age na ye abandaka mpe koyemba mwana moke na partir ya don wana papa na ye babandaka mpe koyemba me nzambe asopelaka mwana na bango mafuta moko likolo koleka papa na ye nde place na nzolobe mwana soki nzambe afongolili ekuke biso tokoki kobloke mwana te me ya motuya totunaka nzambe soki nzambe andimi totindi soki mpe nzambe aboyi tokotinda te parce que eza États-Unis te tokoboya parce que nzambe aboyi mais soki nzambe apermettre tokotinda nzambe azolokuba soki États-Unis mpe eza lola te eza lola mpe ya sola oh gloire à Dieu
Merci beaucoup. Beaucoup bang États-Unis, mais beaucoup bang en des âmes. Ce que sa volonté naïe, to côté d'amouana. Oui. Zembo yobisakinga au social déjà clip et zanzemoni. Et zanzembo souffle de vie. Souffle de vie. Oui. Yonne mto composé appelle souffle de vie. Et zangana papa. Souffle de vie. Les instants. Oyo muto apesa muto azali ko respirer souffle de vie. Wano lingolo bani. Na lina lobake pema oza nango. Osombi yango na mbongo te. Pema oyo otambolo zo vivre nango osombi yango na mbongo te. Bele bazana ba mbongo. Yango na pesi exemple ya Michael Jackson, Mobutu, na Nelson Mandela, bazala na mbongo ebele. Mais basomba souffle de vie te. Yango na soki ozana bomo ekumisa Nzambe. Merci beaucoup. Si nous sommes ensemble avec Kelly Boisbois, na William C. Vous balancez les bisons, on va se retrouver tout jusqu'à après. Je t'adore, Jésus-Christ, le Dieu de Walesa, le Dieu de Papa Stéwa. Tango, régi des eaux, Atinda Kamai, Atinda Kapefaki. De vie, le futaka nini, le pesaka nini. Depuis Zambo, après ça souffle de vie, le futaka nini, le pesaka nini. Zamba motindo boy, umisa e papa nanga. Zamba motindo boy, umisa e mama nanga. Zamba motindo boy, umisa e yaya nanga. Zamba motindo boy. Ende kona Nzambe na pesa ni Nzambe nanga na pesa yo nini Nzambe na pesa ni Nzambe nanga na pesa yo nini na pesi yo motema nanga Nzambe nanga na pesa yo nini Nzambe na pesa ni Nzambe nanga na pesa yo nini. Mona Insambo ya lingio Sala Kakin malamu mama Yoko mona Insambo ya lingio Baibokola na bango Lelo yo basate Baibotanga na bango Lelo yo basate Batamaele koleka yo Lelo yo basate Batambongo koleka yo Lelo yo basate Accident salaki ifalaki okufa kasi tala Nzambo yo abatelaki yo malade obelaka ifalaki okufa kasi tala Nzambo yo abatelaki yo yo mataka bavion de temps en temps ebele bamata esali crash bakufi. Merci beaucoup Loyembo Kitoko souffle de vie. Zemwana ezali kopambola bato ebele kala mingi te wana eza extrait totieli bino mpo baza na kati ya atelier bazobongisa bilei kitoko ntango nazoyoka solo ya banzembo donc nayoki deja esengo na kati ya motema na ngaki kala mingi te tozali kopambola bamakasi Nzambe apambola bino sikoyo oza na programme nini na banzembo nyonso eloko nini ezali komanke. Eloko ezomanke eza kaka mbongo ya kosala na studio. Ya kosala na studio. Donc vous allez penser au sala ba clip, au sala pe ba concert, ba fiche mine ba tu vas découvrir yo. Au côté loba ba tu vas là partout dans le monde. Loba vous allez penser la ni. Nazana posa ka ya soutien, ba soutenir mwana na bango, ba soutenir ndeko na bango. Eloko malonge ezate. Donc nazana bongo te. Tozana bongo te, nazana producteur te. Mutozo soutenir ngezaka papa na ngai. Ya wana na sengi na bandeko nyonso ba soutenir ngai. Bandeko nyonso ba soutenir. Mama yo kolo ba nini?
po yo l'équipe na nzela wana pona bato bakoko zwa mbongo na bango bacha na kati la nzambe nazosenga kaka bandeko nyonso bato ya mitema malamu bana nzambe grâce oyo aza mwana moke biso toza na makoki te donc ntango ozoyeba azokamwisa na bino nanga mpe ntango wana azoyeba ezolengisanga basimbama kaka basoutenir mwana oyo eza kaka lokumu ya nzambe bao basoutenaka bana bazwaki eloko te bamusicien ya monde mais oyo eza ya nzambe mokili mobimba bayebaki nzambe azosala nzambe azobikisa. Merci beaucoup. Nzambe azali kosala nzambe azali kobikisa siko papa difficulté nini parce que yo nde moto oza coach oza kocoache makambo oyo bima solo mo ndenge ezalaka sikoyo difficulté nini yo kutani na mosala ya mwana na yo alime po atomba. Oui papa badi bon eloko liboso obstacle à liboso oyo efrene biso ezakaka bongo bongo kozanga bongo soki tosali mosala oyo c'est d'abord to remarquaki que don oyo ekoki koleka boye sans que to soutenir yango d'abord biso moko tosalaki sacrifice ya makasi ekina bamwa mbongo mosusu il fallait que tosala yango makambo mosusu mbongo ya mike mike toyebi non mieux vaut to dépenser yango na mosala oyo Nzambe akoki mpe kosala ke bato babiki akoki mpe kosala élévation ya mwana parce que biso toyoluka makambo mibale na mosala oyo tosali mwana ateya sango malamu eza na kati ya loyembo bato babika ya mibale Nzambe asala pe ke mwana oyo aza ndenge azago aza deja na défaut ya lisu oyo nde soki Nzambe apesi mutu don c'est-à-dire na kati ya don wana il y a l'élévation donc on marche pour dire que nous on chante seulement pour Dieu mais on cherche aussi que Dieu puisse élever cet enfant mwana atombwama pe atombwama par la grâce de Dieu Nzambe fongolela pe bikuke parce que c'est sa vie ezali tofongoli nzela pona ye nzela oyo zele se fungwa bien tofongoli nzela koma taboye eza peut-être alors ba obstacle munene eza kaka kozanga mbongo parce que soki mbongo ezalaka album il fallait que ezala même il y a 6 chansons soki toke na nzela mokuse ya single c'est parce que ba moyen vraiment suffisant ezalaki te. Merci beaucoup ba moyen mbongo ezalité nalingi bokotisa bato na ba nostalgie boye mbana ndenge ba bi couple Kaba eza na bato zo bakozala na banzembo na vandi na Australie tango zo chano ordinateur azoyoka bano sifuata la kezande bino ezande bino boko kobeta ata mwa mai momuke pona nanga pe na zonga ba nostalgie wana. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa Badi malgré mbongo te naibi ke okomi côté ya forcer kaka tala kaka yo yebi toza di domaine bobunda kaka wampu moyani Jésus wampu moyani Yesu bayani wanyi mema wanda kedi munjilani wampu moyani Yesu bayani wanye wampu moyani wanda kedi munjilani si mema mukajuweba Yesu uwatekengela kudu kukola koja kufila byuma bya mashi byuma byakafila kwetu Yesu kifaranga wala byuma byakafila kwetu bibangu bitano wachini bibangu bitano eja ministeri bitano yakatuma Nzambi pabulo bapa wanu pandu boy ministeri bitano sima watano hakambula David kala wakulisha Goliata Sambi watano merci beaucoup wana ezalaki couple Kaba nalinga Kaba zongisa biso na nostalgie wana po bino bovanda ya bandako na bino boza na Kitambu boza na Selembao boza na province mobimba Kinshasa mai ezotanga ntango nazoyoka nzembo wana mai ezobimanga na miso akanisa makambo ebele mpona kolakisa ke Nzambe akoki jamais kotika moto akangami na ye ata koti na mozindo Nzambe abimisaka ye kaka
Amen. Zamba pambola bino mingi. Amen. Na sebe mingi na nzembo wana butiko yemba. Mon frère Mbia. Oui. Zamba pambola yo. Amen. Na moni balakisinga tokumi déjà na suka ya émission. Olobi osali 3 nzembo moko ekangami na kata studio. Loba maloba na yo suka. Obisa bato baza na misolo. Ozo bandela na papa Walesa na mama Angel po batu nyonso balandaka Show TV. Ezala na Brazzaville, ezala wa, ezala partout dans le monde. Ngai mwana na bino nazana kati elanga. Miboka oketeli mbo musali panza te. Na bandina nous pas pasteur nanga papa Alessa na mama Angel na bandeko nyonso bazolanda ngai na monde entier mobimba. Naza na posa lisungi. Nasalaki déjà 3 nzembo. Nzembo moko bakangiango na studio po na mbongo. Siko moyen eza te bosunga mwana na bino. Naza na posa mbongo. Papa nanga zala na mbongo mkende o ache na makambo ya studio o. Me mbongo ezokoka te. Soki oki yo mo banzembo yo mo komona keza grâce. Mais mbongo ezokoka te. Yembana no moko ekangami kana studio wana. Yembana no etika na studio wana. Po bamona ki ya solo ke uzali ko yemba. Alele olele zambi wa moyo. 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 Yawe nanga yoka lo sambo nanga. Yawe nanga yoka lo sambo yo. Lo sambo yo uti na mozinda motema. Longola liboso nanga via pauvreté. Longola liboso nanga via pauvreté. Via pauvreté nzambe vi moko mabe. Via pauvreté vi moko mabe. Deko na ngai. Olobi ke ndezembo ekangami na kata studio. Mais ozana mbongo na yo. Bible ezali koloba ke bwakali pa na yo ya mai. Mai yango yo ezande elanga na nzambe. Okoyeba jour nini récompense nzambe koyate. Boko kopesa ba contact na bino. Po mtu so akoza la vandi abisiko na kuzela bango wapi. Soki bozana YouTube na bino, boko kopesa komo ya YouTube na bino, bakoko komela bino. Ezala bozana ba biloko na bino nzambe ba moyen nyonso na internet bakoko komela bino. Numéro est plus 243 82 44 40 612. Bandela susu malembe. Plus 243 82 44 40 612. Wana soki babengi bazui ou bien bazui papa. Bazui papa. Bazui papa mbala moko. Vraiment. Tozaka na mutuna moko wana zotu na papa. Différence entre composition na inspiration. Pour na moni banzemo mingi ya ba inspiration ya niveau moko likolo. Merci beaucoup papa Badi. Inspiration ezonka na monde spirituel. Alléluia. Eza eloko fabriquete. Eza eloko anzambe. Euti na ba euti na rythme musical te. Rythme musical eza eloko mosusu. Tokopia na ka rythme mais tokopia ka inspiration te. Kacha. Tokoki kopier rythme nzembo ya papa Badi. Na lobi na sepeli nango. Na copier rythme pe na ibi maloba. Mais l'inspiration c'est autre chose. Par exemple la fois passée nga Zambe apesa nga banzembo mosusu na ndoto. Nalali nazoyemba nzembo. Nayembi nzembo makasi. Nayembi mena tongo nzembo wana eshapenga. Naleli mingi nasambeli Zambe na epsi mamaki inspiration ya kibutu. Na loti nazoyemba nzembo asika. Nzembo wana ebunginga. C'est-à-dire Satan yaka po ayiba ba inspiration. C'est quoi composition? Composition eza euta kape na boyebi ya musique.
mutu inspiré aza mutu amemami na molimo mais un compositeur akoki kozwa rythme atie na se azwi kaka maloba abature sur les rythmes. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Zambe tobete na Jésus-Christ na maboko wana tobeti boko kopesa bato mbote bao boyibi bango bakolanda bino na quartier na bino kuna bopesa bato mbote. Napesi pasteur nanga évangéliste Stewart Longoli na mama Jackie Mwambui napesi bango mbote na bana Eza Odimba Eza Plaza napesi ba mama Tete ba bana nanga nyonso napesi bango mbote bana ya pasteur Kaba napesi bango mbote je crois napesi pe pasteur Walesa na mama Angèle. Merci beaucoup to sepeli mingi ndenge tu ya bibino. Mais vous pouvez répondre à l'invitation à l'émission Cantique des Degrés. Et ça l'ambalamino soukate. Ce qui kaka to komika pembeni, to ya kozobino pour informer déjà bato. So formuler déjà makambo se fungwami. Bovanda vanda so na ndakote. Ce qui bosalika le ko boya bo communiquer bato na bino. Zamba pambola bino. Nazala qui accompagner l'équipe moko ou salaka sengo na mitema ya bato. Chaque dimanche nous so poko tango vanda vanda na bino. Et nazo pesa René Mafumba kuna na papa solo na pesi bino mbote bino bolanda kabiso na pesi bino na bosanité Roger Bige Bijalame na Kingabwa na pesi papa Michel kuna na pesi bango nyonso mbote na sans fil na pesi bino mbote na bosanité moto asala ke tozo espace oyo papa Walesa na mama Angèle vraiment Nzambe apambola bino na bosanité DG Van Walesa bisiko zali tozo zélandais album hein évangéliste tozo zélandais album na bosanité réalisateur à émission yo Acha Kabengele Mayele Kuba loboko ezaka na Simon na Jésus-Christ de Nazareth Nathalie Kuna Kelly Boabwa Williams Chris bana Mayele na seba na bino mingi tango hôtel makambo esaka esengo po ba charisme mata soki Jésus a yete numéro moko asika kitoko l'année 2021 ezali koya Zambe oya akela lola na mokili apa mola bino prochain numéro bye bye.